Sikoyo omi soulager? Non mama, ose soulager, okeka mopanzi boya couloir wana, deuxième porte. Aya na suka. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Satan, tu ne mourras pas. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Dede. Au nom de Jésus. Nini, papa, nini? Molimo moko mabe ekoti awa. Molimo moko mabe ekoti awa. Il faut kosambela. Molimo mabe ngo nini? Mwasi moko akoti, aza na milimo mabe. Mwasi nanga mabe? Akoti na Yo moni ye? lopango. Aleki boye. Tala ye kaka, aleki boye. Aza milimo mabe makasi. Satan. Divine. Diable. Au nom de Jésus, tu ne mourras pas. Au nom de Jésus. Molimo mabe. Mama, nini? Namoni makasi bako mfuta lipango bato, likambo nini? Hein? Mama, awa okoki eloko moko te. Ngai naza na Nzambe, mapango ebele oleki awa eza esika ya Nzambe. Awa eza esika ya Nzambe. Soki olingi kosala misala mabe awa bona moi makasi bo mpona ngindoko ekipaka su famille te, ekipaka su mutu te. Awa okoka te. Ngai aza mwana pasteur Kizenga, okoka ngai te. Nini mama? Nakabaka moi makasi bo, likambo nini? Mama, naza ndoki te, nayebi so nga ndoki. Mobali na mutu ayebisinga nga azalaki na kati ya chambre yango, azoganga: "Au nom de Jésus, au nom de Jésus." O esprit mabe ekoti a mwasi moko, esprit mabe akoti, aleki boye. Mobali abali prière, mabe abima mpe akuta ye na yo mpe namoni suki ya motu na nga etelemi. Mama, est ce que okobenga mobali no te, tosolola na ye? Ah mama, nabenga mobali na nga? Ngai tosolola te, mama. Yoyebi mobali na nga? Te, eza moka makambo ya Nzambe. Dede, okokima nini? Au nom de Jésus. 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 La petite, ça va? Au nom de Jésus. Au nom de Comment on t'appelle? Divine Pemba. Pemba, c'est le nom de ton père, hein? Au nom de Jésus. Oui, c'est le nom de notre famille. Ah, il est où, papa? C'est lui qui crie là-bas. Oh mama, nini okoti ndeni? Divine, nini? Ke na chambre. Mama, nini? Nga tiki okoti ka mama na ndako, likambo nini? Ah? Dieu, aide-moi. Envoie tes anges de lumière me protéger. Oh, eza nini? Au nom de Jésus. Okoti mama na kati ya ndako mpe osola na mwana, osola mwana, makambo nini? Au nom de Jésus. Mama, eza mpasi mpe mama. Envoie l'ange de lumière me protéger, Seigneur. Nga na ndoki te. Au nom de Jésus. Ye oyo abengi nga ndoki aya kasi. Yango nde nani? Mobali na nga nde mobali ya motu. Ekoti na ndako ya motu, ye nani wa mobali na nga? Au nom de Jésus. Mama, te, mpo kaka nde akangai nga ndoki. Priez sans cesse. Mais eza mpasi. Au nom de Jésus. Eza mpasi makasi. Oyebi, mibali baza bandoki. Nayokaki na sango na vivre, sikoyo naomona na ndoto moko suwe na ngai eza. Te mama, nalamuka. Loba nanu oyo ozanga motema. Nakoloba nanga masese te. Mibali bandoki. Soki mibali ba bandoki, oyo ayo aza ndoki, okutana mbala ndoki. Oyo yanga nakutana mbala ndoki te. Likambo oza nango, loba mbala moko. Soki bebe, makambo nini? Eh mama, olekisanga ntango, likambo nini? Na servir mobali nanga bia. Loba likambo oyo okoteli. Soki nalobi no makambo na ya nango, ozwa ata courage ya oservir ye te. Omoi mobali oyo ozotutela oservir alia, aza mobali na nga. Ah! Mwa mobali oyo tobalanaki na ye, tokonaître badifficulté makasi na vie oyo esala eke ngai na bana tovanda na studio ezanga kiti ya malonga. So bato baoya kotala ngai na ndako, naodefa kiti ya plastique epa bavoisin. Pasi eleki, naobokola mobali na bana na ndako, na nazofuta ndako, nakolesa ye. Ngai oyo nde omoni ngai oyo nanzulukaki na bebi, mpasi elekaki. Mobali ayeli ngai akala na kopa mafuta mbila na tiela soki na seke banza. Nakepa baboti na ngai, nasengi papa na ngai mbongo. Papa na ngai alongoli na mbongo na décompte final, azwi mbongo, apesi mobali oyo otutela tolo mbongo, abanda voyage, asomba mafuta, bafio ya mafuta ya koteka mpo tozwa moyen de vivre, parce que souffrance elekaki tellement que on ne pouvait plus supporter souffrance wana. Napesi mobali mbongo, mobali akei, akoma okeba voyage, azozonga. Il est arrivé un moment, mobali azonga, akoma kosala bavoyage à long terme. Soki nangi naketika ye alingaka su te, azwaka taxi parce que soki atiki mutuka na parking bayibake ba pièces. Nzoka nde mobali alekelaka nga mayele, nga nde nazala zoba. Ayebaka ke soki aotambola na mutuka bato bao repere vite, kasi akoma na mwasi, akoma otika mutuka kokende na taxi. Oyebi ndenge nayebi awa, Nzambe alalaka te. Na ye mpe mobali ayebaki te ke nakoyeba. Kozela lisungi na yo wana ekosala ntango molai, wana ekosala ntango mokuse, likolo sanza bambula, nakolemba te yangelikya se na yo. Ata minyoko, ata bambula ya makambo ekomeli ngai, ngai nakolemba te kolanda yo. Mpe soki yo te, nani mosusu, Nzambe na ngai? Oui, c'est parti. Vous dites Monsieur Shekina. Oui, je le connais, c'est mon père. Pardon? Agent de l'ordre. Oui. Non, monsieur, s'il te plaît. Je n'ai pas bien compris. Est-ce que tu peux répéter ce que tu viens de dire? Eh, non, non, monsieur, attends, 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 s'il te plaît. Attends. Moutou Lobawana, c'est mon père. Dites-moi d'abord, qu'est-ce qui s'est passé? Accident. Et il est mort sur place. Jésus. Monsieur. Allô? Allô? Maman. Mon Dieu. Maman. Allô? Oui, oui, monsieur. Oui. Vous dites qu'il est mort sur accident. Comment ça, monsieur? Maman, papa est décédé, maman. Maman. Mon Dieu. Maman, papa. Maman, mais je te dis, papa est décédé. Maman. Maman, tu ne dis rien. Mon papa est décédé. Maman. Je te dis que papa est décédé, maman. Maman, tu dis rien. Ata okosi ndenge nini, sukasuka bakango kaka. Lokola na milimo mabe, natiki bino na ndako na bino, bato bosambelaka. Te mama, zela, okende nanu te, vanda te, yo zela, okende nanu te, pardon, okende te, te, zela, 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 okende te. Bima nanu, bima, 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 bima. Bima nanu, bima. Bima, oyo azoma eza histoire vrai oyo to okosa. Bima. Leka, leka. Dede, leka, leka. Oh. Leka. Leka. Hey, leka, leka, leka. Dede. Nasepeso Dede. Oyebi nini Dede? Merci. Merci Dede. Mama. Moyen naloba eza te. Po makambo nyonso ya clair. Omoni mwana naza kosoka na ye. Akokana na bana na ngai na ndako. Oboya eza te. En plus bana kombo moko. Oboya te ya kosamba eza te. Dede adieu. Ablavi! Ablavi! Wana te. Bima. Okobima na eloko moko te nayebisi yo. Dede libanda! Kolinga te nakomona esika na Fanny. Fanny. Fata. Fanny Zonga. Zonga. Kayabu, napesa yo respect ya kipapa. Nde tokomi baninga. Elongo ema mobali na nga a admire ngai ekomi yo. Tokomi mwasi na mobali nga na yo. Po soki na tongo na lamuki maman vous êtes jolie. Na na déplacer muke maman vous êtes jolie. Oza na posa ko mari de nuit na nga? Hein? Te mama. Eh kanga sono oloba. Trop c'est trop. Na moni tokomi osala maseki na ndako oyo. Donc yo olingi ozwa place ya mobali na ngai Emma, yo okoma wana. Ou bien nayebisa Emma, hein, yo tellement ozokoka na nga te, obongi na nga te, papa Likaya balobi ye nde mobali na nga, nga mu nafutaka yo mbongo, ekomi muke muke, mama tu es beau, mama tu es jolie, mama tu es ceci. Mama, eza na sens oyo ozokanisa te naloba kotiya na sens nini poso ezali na sens ya malamu mbele ovandisi yango oyebisi ngai likambo oyo okoma nango mal à l'aise omona mwasi te ngai nde mwasi na nzela eza mpona bien na yo mama ndenge navandaka awa nazwaka lokola mwana na ngai bana nyonso baza oyo baza bakuku na ngai nalingako mingi atanke mwana yango nande koloba na nzambe soki ozalaka depute me ngai ndenge nandima napesa voi na ngai ngai natikala na ngai baba yango wana ntango nyonso nalobaka mama tiye joli mpo nazalaka likambo koloba na yo me namonaka te nakobandela wapi nakosukela wapi likambo yango nini ozala na yango oyo okokaka koloba te mpo bana oyebisa ngai tiye joli likambo yango nini mwana mwasi oyo oyo papa ya nao o soit disant soki niasi soki nani oyo ya monene wana asali nini okomisi na belle vie te mama na eza na ndenge mabe te mpo na ye mwana wana soki belle vie ndenge ayaki awa nabulaki niasi ndenge bapresentela yo me nzoka eza bongo te archi et archi faux. Papa Likayabu, tokomosala maseki. Te mama, eza maseki te. Awa nazoloba no lokola mwana na ngai. Bellevue wana yawa aya na mission. Ndenge aza bongo aza niasa patron te. Babala ye deja, babalila patron ye deja na mboka. Hein? Ba, papa leki baza complice. Mibali bayaka wana otiaka bango fumu nene bazolia, bazolia na yo bozoseka, baza complice. Babalela ye na mboka, bayane awa awa. Atanke yo mama moboti olakise ndenge nini papa alingaka, gu nini, elubu nini papa alingaka kolia mingi, po ntango ntango nakoki kokoka basundola yo awa bakende na ndako na bango. Papa Likayabo, makambo ozoloba eza ya solo. Mama, ye matin parler. Eza ya solo yango ntango nyonso nayaka mama ti ye jolie que vous me semblez beau esukaka ngai na motema nakokaka kobimisa yango te me nayebi lelo ifo naloba. Papa Likayabo, vanda vanda na Ay, Nzambe. Jolie, jolie, ma chérie d'amour. Salut maman. Couple présidentiel Bokoti. Non mais chérie, je voulais... Eh, Kosi Mawate Maman, problème est là. Mais on est sorti pour des achats. Maman, on est là. C'était juste un petit du genre Emma. à visiter. Emma. Je faisais visiter la ville, le truc, et tout, la ville et tout. Ah. Omemai madame hein, a visité Mboka. A visité ba boutique. Makambo nga nasalaka na yo Emma. Yango osala mwana oyo. Emma. Oyelaki nga mwasi na ndako, nièce na yo. Obala ye na mboka mpo baye na ye na ndako na nga nabokola ye. Non. Non, je vais t'expliquer. Ce n'est pas dans le. Écoute, c'est pas. Je peux. Quand même, je sais pas. Bon, Emma koloba te! Nzambe nasali nini? Non, je. Papa Emma, nabengi kombo nini? My love, mon amour. Obwaki yango na mai chéri. Oyelinga niesi na ndako. Ngai na formele mwasi. Nalakisi nde balambaka nde bazala na mobali ema. Explicativement, je voulais quand même. C'est pas c'est dans la réaction de. Je ne sais pas si tu me donnes. Je ne. Ebopasinga mpasi mpona nini mobali na ngai. Ema soki ete na boutique nasomba bilamba ya couleur na ngai couleur na yo nalataka ndenge moko na mobali na ngai eloko nini nasali te papa nini nasalaki te yebisa ngai nini nasalaki te ntango soki ofukama nafukama ye te papa na adore yo nasalaki nini te chéri odecevoir ngai likolo mwana oyo mwana oyo mwana oyo nalakisi ye ndenge mwasi azalaka Mama, nasalaki yo mabe. Eloko nini nga nasalaki te ma? Ma chérie, ma chérie, je nasalaki nini? Ma chérie, Sambi. Je voulais t'expliquer. Mais... Emma! Okoexplike nga nini na lobanse na espèce na ndako na nga? Aza nièce na yo te. Obalaki ye? Ozongi nga mbanda mosika te, ozongi nga mbanda na famille na yo? Nayebi te baluba bazala na baje wana te papa. Olingaki okonkeri ngai. Non, explicativement, pardon, je voulais bien. Nasali nini papa? Nasali nini? Nasali nini te papa bana na ngai otela ata bana te. Tala ata bana na ngai, tala ata bana na ngai Nzambe bana oyo bakoka na mwana oyo te. Olandi nini papa? Ema wana olianga ndambu ndambu. Lelo so olienga loboko. Lobe elongoli lisu. Oke malembe malembe okati nga butu. Lelo okati nga makolo ema. Nasali nini? Nasali nini? Papa bala na ngai. Nalingaki yo motema na nga mobimba chéri napesaki yo. Olandi nini talon chéri nalandelaka yo. Soki olingi eloba mokuse nalataka papa napesaka te. Yebisaka nini napesaka te Nzambe nasali nini? Nasali nini Nzambe oza wapi? Numero ya chaussure na ngai ema 42 42. Lelo okomi 45 ema. Nga natikali na 42. Merci. Merci. Ndenge nalingaki yo. Ndenge nayebi Dorcas Mbombo ayebisaka ngai bolingo ezalaka. Mais ekendaka nango. Chérie nalingaki yo. Osalinga kobosana te, kobosana te. Opesi nga mpasi na motema chérie adieu. Ndenge nalingaki yo ndenge naosala tu na bosana. Tikala na mbano nga na forme. Ayebi kolamba, ayebi kovanda na ndako mpo nyonso tozosala na salon ye asalaka. Nyonso tozosala na chambre bebi asalaka. Atikala mwasi. Papa likayabu. Écoute, je, non, je, je, je voulais quand même que tu puisses. Papa likayabu ye na nga valise na nga nasalaki na kolo nzambe. Mibali baka lokuta olakisi nga eloko mosusu me na nsima na nga osa eloko mosusu. C'est ça les hommes. Vous êtes tous les menteurs. Bino nyonso boya ndenge moko. Pesa na se, pesa na valise nakende, pesa ngai. Nakende. Adie ma. Adie tikala na mwasi na yo. Tikala na mwasi na yo nakobenga bana na ngai. Nakobenga bango bisika nyonso nakozala. Nakondima yo kota bokola bana na ngai. Oyo nabokoli lokola mwana. Pardonne-moi. Je vais t'expliquer. Dis, Nana. Bravo, enfin, nalongi. Dinana! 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 Emma! Ma chérie! Oh! Tokoka kovanda biso moko te. Namesana na yo, naza na posa na yo mpe naye kozwa yo. Nayebi oza na flat yo ti ozobenga nga wana ngai bakende oza na flat nakoma yo obengani na porte ya flat ye vieux po patron vie problème ebele ndenge ozomona nayebi ti nazobenga yo wana na porte ya flat là to se finaki ah ozo comprendre nakokaki so kotenir na flat ya bato te ndenge wana parce que nazwaki oyeba nanu position na réellement te yo après trevier yo kotema na balabala te yo ave na ngai deja olongola babiloko wana kala ya mobola ve biloko wana ezolando kaka moyen comprendre makambo wana eza te mais na comprendre ko explique ngai datu na telefone nayebi nayebi ke wana momi na yo mais yana baproblème esekwei deja nimba bambongo oza nango kotema na babalabala te mpona problème elekela yo otemi ozela ngai nga petition so petition dans le prince amour ateke double coach partout ozalaka soso ezalaka kaka comprendre nanga oza nango vie okotema baba ete okende opale kaka sikoyo chez momi na yo la deja yango ah prince toke pale pa medina sikoyo bongo vie okoma shege eh, viya prêtre ah vie nga tioko naka mona ba prêtre basakili mayele ya kongo papa na fraîcheur oyo ba niveau mona bango soki mobolo kala ah vie tokende kaka na minute oyo na palais wana momi na yo toexplike ye mbongo yango Infidelite ezalaka mabe soki osala yango olia mbongo mais ntango momino omona kenda oye quand même na voyage yango outaki mbongo kei na yango dollar franc tout na nango akomata akitive tosala sema le corbeau et le renard yo ozalaka motema pire ya mata aganga asala nini eloko te yo yoka ye mais ntango so esa mama eza ba circonstance ya vie mabe koma l'erreur est toujours humaine moto kama esalaka mabe comprendre yo tokoma palais zwa mare na morale soki amoni compliqué ah kobengela ta masele estelaka songola merveille na miki basolane bien akopane kawa mpe ekesaki no me akitisa motema yo soki alar nde pesa mere akomonaki no osali ya mosala kitoko eloko banga yango wana wana momi na yo eloko ya tv zela akotema nga otema babo esalanga sona livo de bato bayebeli wana bato tosalaka mpe esimba te zalaka na taxi. Beli? Belinda? Beli? Elle est partie. Elle est partie. Ouais, bien. Merci. Enfin, elle est partie. Elle est partie. Elle est partie. J'en ai marre d'elle. On en entend. On en entend. On peut s'amuser comme deux petits bébés. Ah. Toi aussi. Mon bébé d'amour, ma chérie d'amour. Oui, chérie. Mon bébé d'amour. Tu sais quoi? Quoi, mon amour? Je t'aime trop. On va, comme elle est partie, je crois qu'elle est partie dans son travail. Eh ben, eh, je crois dans zoba wana mosusu wana. Parce que bazalaki bazalaki awa batikeli biso salon naboya kokobima mpo namonaki kaka so nabimi baoluka bazala kaka pour rester. C'est notre salon, c'est notre salon, ok. J'ai beaucoup de projets pour toi. Oui, mon amour. Je suis en train de penser que nazwa yo tokende na biso na ville moko, ville ya biso mibale. Il y a un ami aux États-Unis à Washington, Enoch Yassa. So nake États-Unis ye moto ayamba ngai. Alors na banda olinga no mikanda dès que esili na olinga komona ke na installe yo na Washington wana. Okay. Je vais me dépêcher parce que j'en ai marre dans cette maison. Tu sais, je t'aime énormément. Hey, et toi, Caleb? Oza ya kosamba omoni na telefone na nga je tout filmé pour ton information. Franchement, oza zoba. Et toi? Mais oui. Et toi mwana balokoti na Kinshasa. Écoute-moi. Soki nakomi nini? Et arrête! Caleb, ne blague pas, hein, toi, ne blague pas. Gaillard zéro, ne blague pas. Chérie. Papa. Donc nakenda mpenza nakuta ye na mwasi na mwasi na mwana papa babeteli nga lisolo te toka liboso nakendaka nabimi bacamarade na nga chaque fois bayebisa nga kaka ke nafungola miso eleki mpe nabi te makambo oyo esanga nakobeta yango kaka kara te naye kosala un jour aoke voyage na ye ayebisi nga ke etiki nga bi te naza na baoccupation mosusu Asimbi nzela ke nga pe nasimbi nzela nabimi na ndenge na nga. Nazwi kaka taxi meme oyo nayebisi ye landela nga taxi wana. Tolandi papa ekenda penza eketi ekomi na ndako moko etelemi pe bakiti mutuka ekeyi. Sikoyo nalingi nabima taximan ayebisi nga mama ndenge o expliquer nga yo okobima te tika nga nasala makambo nionso. Taximan pe akeyi amoni vraiment que c'est confirme que ye aza mobali ya mama wana na mwana. Temps nioso oyo akosaka nga quelque voyage nzoka nde ye akendaka pa mwasi wana mama nasali tout chauffeur a remarque akeyi chauffeur yango kutu bango lobi nango bapesi ye mosala naye na reagir ye banda ekoboya kaka ti namoni kaka moyen te mama nakokanga motema te nakangi motema ti nayebisi chauffeur en tout cas ngai je reagir ye ayebisi nga kaka nabomba ye. Nake kuna mama nakenda nga moko. Nasengi kaka place nasala lokola nasala petit besoin. Bapesi nga ntango nakoti mobali amoni nga akimi mama oyo eza ya pasi ya pasi na motema. Deda abengi nga ndoki liboso ya mwasi wana mama ayebisi mwasi na ye ke ngai ndoki mama mama na pasi na mona mpo na dede mama. Abengi nga ndoki. Mwasi anayi koswanisa nga. Nayebisi ye mama nakoswaniso te. Mama ayebisi mwasi anayebi pasi namona te mpona mobali oyo mama. Tu fais pourquoi? Tu fais pourquoi? Mama mobali alakisi nga pasi. Abengi nga ndoki mama natala mwana. Alakisa pasi na ngai. Dede pese ngai ba kwa na ngai. Mama mwana elongi ya bana na nga mama. Mwana ngai eza pasi ozobondela ya bayebi pasi nayoki te. Bayebi pasi nayoki te mama. Yabi eloko nasali mwa mobali mama soki ata nazalaki otriche. Eloko mosusu nateki nini te mpo na dede nelese ye na bana mama. Nzambe sala makambo oyo eza poisson d'avril te Nzambe. Oh nga na mboka mene epai na yo. Mobali oyo na mbongo ya commerce oyo apesi yango eza ya papa na ngai. Papa na ngai nde moto apesi ye ndambo ya decompte final asala mosala. Mama mabe nini nasali mobali wa mama. Mama, mama. Mama sali po mama. Ela kokaki kosala te mwana na ngai. Mama, sikoyo oyo olela. Nakomi na esika no. Mobali na nga akoboya na mbongo na ye. Mwasi anakobota ngai. Mwana oyo okutaki na mwasi, mwana ya mwasi to mwana ya Dede? Mwana Dede mama. Mwana nyonso otali aza na elongi, aza elongi ya Giresse, aza elongi te mpoka mama, baomete ngai so te. Nzoka ba camarade na nga bakenda bakanga foto ya mwana wana. Balakisa nga jour nake ndenge kaka namonaki na foto mama. Mwana elongi ya Dede mobimba. Mama nasali nini? Nakokaki kosala boye mpenza na esika boti na Dede. Mama, pasi nyonso namoni ya pamba. Mibali. Papa, bonjour maman, bonjour les enfants. Bonjour papa. Okofinga ngai? Tu veux m'insulter? Eh, Tété? Mais non, franchement. Toi, tu es malade, yo. Eh, eh, Grande sœur na yo a souffrir po azwa mbongo oyo afutela yo. Nga te nabimi na Caleb eya na problème te. Mais toi, ta sœur de même mère, même père. Et toi, tu es malade. Moi, je sais pas comment vous c'est quoi. Toi, yo. Moi, je suis arrête. Enfoiré. Et toi, regarde ces choses-là. Mais ces choses-là qui toko. Mais tu n'es pas bête, toi. Tu n'es pas bête. Tu n'es pas bête, je répète, tu n'es pas bête. Tantine Belinda, Caleb azobima na leki na yo. Et moi, j'ai de preuves. J'ai de preuves. Yango ozolinga te nabimaka na yo. Otikalaka awa. Et puis, pour ton information, oza na zemi ya tonton Caleb. Qu'est-ce qui se passe? En tout cas, mais tonton Lewis, en tout cas, bazongisela mbongo na yo. Moi, je te jure, hein, je te jure. Oh, je te jure. Mais toi là, tantine Belinda, on s'en charge, non, te na olakiso. Kenga na yebani na Paris. Osalinga boye. Caleb. Caleb, yo osalinga boye. Mais yo te. Liliane, Liliane. Oh. Na ndenge nini? Na ndenge nini? Sara aza na sida. Belinda. Sara ondimi obotana oboma na libota na nga leki na ngai nayebisaki yo alelisi. Dieu est grand. Hein? Tangi Nzambe épargne ngai. Belinda. Non, non, non. Papa, esala esengo te. Yoka, yoka. Belinda. Belinda, yoka. Yoka nanu. Na ozoloba nini sida ya sida ya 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 sida? Eh, qu'est-ce que tu fais? Sarah amiyebi. Sarah aza sida. Sarah aye koboma libota na ngai. Sarah otiki ngai na bokola bana nga moko. Pardon Belinda. Sarah, pardon, na ndenge mabe te. Pourquoi, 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 oh, oh, ça, ça, ozalaki no bien te, oza mpe petit na nga, tozalaki no bien. Ça va bien, il faut que j'appelle l'ambulance. L'ambulance ani? Ambulance. L'ambulance. Ambulance na ndenge. Ah. Sarah, okokende te. Oza na esika okende parce que nazofunda yo. Nazofunda yo Sarah, nakotika yo bongo te. Nakotika bongo te. Yo mpe longwa nano, osala makelele. Osala makelele. Osala, eh. Il faut que j'appelle ma soeur. Il faut que j'appelle ma soeur. Donc petite sœur na yo ti azoboya ye ngai parce que abimaka na masa na ngai aza mobali. C'est pas possible. Voilà. Voilà bato bakobebisa réputation ya biso mibali. Nawacha na chambre pe. Zonga bola bina. Oti voyage ti. Oti voyage. Tete. Oti voyage. Mais parle-moi, oti voyage. Oui ou non? Oui. Oui. Donc oza sûr que oti voyage? Oui. Voyage papa. Ok, ça peut dire on va parler. Oui. Cléopâtre. Na Santa. Eleki bien mère, voyage eleki bien. Voyage eleki bien mère, mais mopepa mabe kaka nde. Epidemie ebeti na voyage bato kobela tani yango nabeli mère. Nakondi mère. Boni marchandise boyeki non? Mais ya marchandise etekami bichamwa po produit toye nango mbala oyo bataka mafuta ekota crise. Toya biloko ebele mais Nzambe asungi maye mopepa mabe tobeli. Kokoma na kuna kini boye bamio mwa centre mwa hôpital mwa moke ezalaki wana. So epatisaka aza te mère mais nakoti hôpital wana te. Mais tosaki ya fort biloko makini toteka yango mais koteka mapela biloko etekami. Ça va, ça va, ça va. Ça va. Mbongo. Mbongo tozwi elesi mwa temps susu hein. Kosenga topesa changer mwa azalaki wana changer mwa azwi na dollar, dollar lokola vie moto aza na dollar, bon ba franc congolais nde esika na ye te. Oyo tokobakisa marchandise mosusu donc ba franc congolais eza mais donc oyo nyonso franc congolais. Mais ngai nasali yango franc mais nasi ya franc franc congolais. Changer ba dollar. Dollar eza pas vie. Dollar vie dollar eza. Oui, okitisa ba sac de comprendre ça. Mais lokokota ba franc congolais mais mais ngai fufu no ezosala sentiment. Simplicité oyo nyonso mwana nga kolakisa yo depuis komikitisa oyo. Ah! Ça te dit absolument rien. Amen. Soit libanda. Libanda. Te tokosala biso kaka mère. Libanda na Prince. Bima na osala na mère, oh mère te. Kende ti na osala na mère. Za libanda. Non, mais nazobenga yo. Prends la porte. Prince to ngai. Nakoloba ozo comprendre te. Eza na idée. Papa Zela. Maintenant, Papa Zela. Ne prenez pas ma place. Papa, place na nga. Place ya papa nga nini nayelaka oye. Nga pe motu. Tu m'as amené un escroc. Boya, boya. Boya. Masolo ngo papa akoyoka te. Papa oyoka te. O mwana yo. Boya. Fort santé. Problème eza. Tu as détruit la vie de mes petits-fils et Didi. Liwa. Liwa. Bon, Prince. Liwa zonga. Yo zela biso kuna. Yaka. Ozokosana bacouleur ya bachéri na oyo te ozoyeba. Oboyi na salon parce que papa bokilo azali awa mpe biso tomata na chambre tokesola na chambre. Si, si, maloba suka yango wana. Liwa moni bato mibale na lopango oyo soki banyati na ngai esu mare Patron Belisho balobi na yo bimisa ye. Quelle est ta dernière décision? Nga na ye esili papa ayebi te nasilisaki yango lokola na récupere mbongo ya papa na ngai oyo epesaki bango mosala wana oyo akenda kobalela mwasi na récupere mbongo lopango mpe ya yo osombela nga abima akende sikoyo abanduluka na bapropre moyen na ye mbongo akolesa yango mwasi oyo abalaki. Mama nini akenda akenda. Tu parles de Yapras ou papa? Je parle de votre papa. Votre papa m'a trompé avec une femme et, votre, et une petite fille, soit disant que c'est votre petite soeur. Rentrez dans la maison, rentrez dans la maison, rentrez, rentrez. Melina, makambo ozoloba. Prince. Mais ozosala bien balabala mais yo tokomi batisala ba mont fleuri boye mo batisa ba milai minene pembe nazoka na dame mais na ngai. Sortez Dede, Dede, kolinga te nasala scandale. Na mwa respect moke ya bana, kolinga te natindika yo. Jusque là, tu me comprends pas. Sortez. C'est toi qui ne comprends pas. C'est toi qui ne comprends pas. Maman. Tu as détruit la vie de ces jeunes. Papa, s'il vous plaît. Moi, je n'ai pas conscience ya S'il vous plaît. S'il vous plaît. Papa, s'il vous plaît. Toyebi likambo bien yo obota lelo olingi tosimba na nzoto mbongo ya mobali na nga azwi pasi yo mobali na nga mpenza azwi. Bozo humilie papa devant ya presse boye quoi? Non, comment bokosa ba bilo ya bongo pepe? Hein? Oh. Votre parent, papa na bino azali irresponsable. Comment est-ce que okoki kotika mwana ngai oyo asali oyo ozali oyo ozali lelo? Papa bimisa bango. Ndenge toki libanda. C'est la famille. Ngai naye bokilo na yo mais lelo nasimbi yo bima. Je vais Dede nalobi bima ko dede. Te naboyi lelo nalongwe mama na yo. Nalongwe mama na yo. Oki nalongwe mama na yo dede ki. Nalongwe mama na yo. Nalobi dede bima. Okopite, okosimba mwasi na ngai, okosimba ye. Okosimba ye. Bima, bima kenda. Kenda. Aza libanda. Melina. Bima. Bimisa makolo. Melisho. Bima. Melina. Bima. Tata bima te. Okoka. Melina. Dede nalobi bima ko. Okoka. Azobela mwasi na ngai. Mama ya bana na ngai. Alongwe mwasi no lelo. Melina bana na ngai. Melina bana na biso Melina. Mais obengalaka yo liciel na yo mais. Melina. Papa Nico. Nakobenga mbwa. Nakobimisa kaka mbwa na yo akoswala na bozo bosali. Melisho. Bima bana bina. Papa Nico. Papa Likayabu, yelanga valise na nga, nasalaki na Nzambe. Il aplanira tes sentiers. Elle est là, Caleb aussi. Elle est là. Tout le monde est là.